Bandeko, mwana wa Nzambe akomi moto. Mokonzi azala na bino. Sango elamo ya Yesu Kristo lokola Santo Yohane akomi. Eteni ya zomi na inei, molongo mayambo kino zomi na ibale. Awa Yesu alingi atikanse eye, alobi na bayekoli baye. Bozala mitema likolo te, bokoyamba Nzambe, boyamba pengai. Ondako ya tata wangai bisika bizali mingi. Soko ezalaki bongo te, mbele na ebisaki bino, Zambi na kokende kubongisela bino esika. Bongo soko na kei, pe na bongiseli bino esika, na koya lisusu, pe na kokamata bino omboka ngai. Pote bino pe bozala esika ngai nazali. Boyebi esika na kokende, boyebi pe nzela yango. Toma alobi na ye, Mokonzi, toyebi te esika kokende. Boni tokoki koyeba nzela. Yesu alobi na ye, ngai nazali nzela, bosolo pe bomoi. Moto moko te akokende epai ya tata, soko liboso aleki epai ya ngai te. Soko boyebi ngai, bokoyeba pe tata wa ngai. Banda sikawa boyebi ye, pe bomoni ye. Filipo alobi na ye, Mokonzi, lakisa biso tata, yango ekoki na biso. Yesu alobi na ye, mikolo mingi nazali na bino Filipo, pe oyebi ngai te solo. Moto amoni ngai amoni tata. Bongo ndenge nini okoki koloba lakisa biso tata? Oyambi tete biso na tata tozali se moko? Maloba nazali koloba na bino, mazali maloba mangai moko te. Kasi tata oyo asangani na ngai, ye penza akosala misala mia ye.
Bonzima maloba mangai, biso na tata tozali se moko. Boyamba ata poya misala nazali kosala. Ya solo nalobi na bino. Moto ayambi ngai, yepe akosala misala ngai na kosalaka. Akosala na ino misala mileki miango na bonene. Zambi nazali kokende epai ya tata. Lokomo na yo bandeko ba Kristo, bana balibota lya Nzambe, boboto. Boboto. Il est vivant. Il est vivant. Il est ressuscité. Nanyuana. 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 Tobeteli mokonzi maboko makasi. Ye moto asangisi biso na kati eklesia ye. Yango wana toye kwa kotonde ye botondi. Bandeko bana balibota lya Nzambe. Ndenge waitiko sakola ne bandela ya misa. Lelo eklesia molongo mobimba tozali kosepela bongo lomingo la itano la Pasika, 5e dimanche de Pâques. Lomingo loye tokoyoka boni tozali kopusana malembe po kosepela bongo mbuta ya mokonzi wa biso Yesu Kristu polikolo. Yango wana na sango elamu boyoki te awa Yesu alingi kotika nse eye. Tozali deya komilenge. Awa Yesu alingi kotika biso. Ebongo nini tokoki kosimba na lomingo la lelo. Ce que nous devons retenir en ce dimanche. Yesu apesi biso bongo maloba maye ekobondo mitema mya biso. Aya alingi kotika biso, alingi kozongo mboka tata, alobi na biso bobanga te. Bozala mitema likolo te. Boboto. Une parole qui nous réconforte. Bozala mitema likolo te. Que votre cœur ne se trouble pas. Na maïman son boko kuta nango na bomo ibwabino. Na maïman son boko kuta nango awa onse. Bobanga eloko te. Bozala mitema likolo te. Boboto. Tala message mokonzi apesi na biso na lomingo la lelo. Na litangi ya yambo, toiti koyoka na buku ya bikela ya bapostolo, epa yuapi, les 12 apôtres, institué bongo, les 7 diacres, diacres sambo. Tant nazali ko lengele maté amaye na lobi voilà, nos ancêtres, nous les diacres. Voilà pourquoi c'est une occasion pour moi. Natea maye etali etanangai, écrit nangai, le diaconat. L'institution des diacres. Pourquoi les apôtres ont institué les diacres? Na lisanga ya bana banzamba. Pona nini bakeli bongo ba diakono okati ya lingomba ya bango. Tolandi yango na litangi ya yambo. Balobi tango ba Kristu, tango Yesu awei, ba Kristu ya solo penza bakomi ebele. Ba Yuda basusu bakomi bongo kotambola elongola ba apostolo, kolanda mateya mabango, kosambela elongola bango. Bango pe bakomi ba Kristu. Balandi kolanda mateya ma Kristu. Kasi okati ya bango, okati ya ba Yuda baye banaki kolanda ba apostolo, ezalaki na baye babanaki koloba lokota ya ba grec. Babanaki koloba grec. Basusu babanaki koloba monoko ya ba Yuda, hébreu. Mwa bokeseni ezalaki wana. Na tango ya kokabola biloko bandeko oyo babanaki koloba kota ya grec babandi ko réclamer. Balobi boni bino bato bozali koloba kota ya bayuda soki bozali kokabola biloko basi babiso bakufela babali bazwaka eloko te. Ya solo bokabwanye ekoti okati ya lisanga. Nungu ekoti okati ya bango.
Maemana masan ekomeli bongo bapostole. Tango bayoki boye balobi na mosala tozali na yango ya koteya bato. Ya solo penza tukokoka kosala mosala wana te ya kokabula biloko. Yango wana toluka bato po te basalisa biso na mosala ya kokabula biloko omesa. Pamba te biso tokoki kotika kosakola liloba ya Nzambe te, toluka bato basusu. C'est ça l'église. Pour dire que dans l'église, chacun a sa place. Moto na moto azali na esika ya ye. Ça date depuis les apôtres. Balobi biso mosala tozali na yango kosala ezali bongo koteya liloba ya Nzambe. E bongo etali kokabola biloko na babola wana toluka bato basusu. Yango wana baponi 7 personnes. Batandeli bango maboko, bakomisi bango bongo badiako. Pote basala mosala omesa ya kokabola bato biloko pour inviter l'injustice au sein de la communauté. Kasi eloko etuti ngai mingi na litangili ye na ichi koloba yango kokabwani, la discrimination. Ya solo penza soki na bosani te na lomingo la ibale ya pasika balakisi biso comment la première communauté des chrétiens était un modèle pour nous les fidèles d'aujourd'hui. Pambate babandaki kosambela elongo, babandaki kosangisa biloko elongo, kosala maso elongo. Kasi lelo balobi nini bokabwani ekoti epai ya bango na maya etali kokaboli biloko. C'est pareil aussi pour nous. Ya solo penza tozali bana banzambe. Biso banso tozali kosambela na paroisse moko. Kasi okati ya biso ya la discrimination bokabwani ezali. Okosalisa moninga te, okosalisa ndeko te, pamba te azali moto ekolo ya yo te. Le tribalisme. D'une part, o bango bandaki kosala ezali bongo tozali kobenga lelo tribalisme. Bazali kosalisa se bandeko ba bango, pe bandeko basusu batiki bango mopanzi. Ya solo biso pe tosaka yango. Okati ya biso ba Kristo tozali kosambela elongo, tozali koyemba elongo. Kasi okati ya biso bokabwani ezali. Okosalisa ndeko te soki azali ya mboka ya yo te. Soki azali moluba te nakosalisa ye te. Soki azali mongala te nakosalisa ye te. Soki azali moswahili te nakosalisa ye te. La discrimination okati ya biso ba Kristo ezali malamu te. Bala mingi cardinal etu abandaki koloba yango soki tozali kosala makambo maye ya solo penza liboso ya Nzambe totelemi na yino te. Tozali ba Kristo ba solo te. Soki totali pe okati ya masanga mabiso, nous les jeunes, ba groupe des jeunes, ya biso te ya boboto, pas nos jeunes, ba groupe na biso bango ba bien, ba na bakambwana te, o ya biso na tout ça. Alors je me souviens quand j'étais encore séminariste, tokendaki colonie moko entre APA na groupe K na lobite bino. Il fallait voir. Donc maïto ichi koyoka awa yango esalamaki. Bayaya ya pa bazali ko privilégier bana na bango, bayaya groupe K bazali pe ko privilégier bana na bango. Alors etie makelele. Et comme na niveau babengo omonier aya pour katalika. C'est ça. Pour dire qu'il y a rien de nouveau sous le soleil. Maïto zali koyoka na mikanda misantu yango pe tozali ko sa. Okati ya ba chorale na biso te ngai na koyemba na chorale wana te. Pourquoi? Okabwani, la discrimination. Te bana na biso balobaka français. Moi to sangisa bana bana na bango baloba lingala ezate. Pourquoi? Yo ba boto na français. O biso to koyemba na bango te. Bango ba yemba banzemba pe balongo to banzembo ya bakimbangisa. La discrimination okati ya libota ya bana banzambe. Ezali malamu te. Yango na mokolo malelo to sengeli salisi ya Nzambe. Alongola posa ena ya bokabwani okati ya biso ya kopona bandeko tosengeli kosalisa ezali malamu te, ezali malamu te. Soki tozali ba Kristo basolo esengeli te toluka boyokani bomoko okati ya biso. Pamba te Kristo oyo asekwi obawa ya solo amemeli biso bomoko, l'unité, l'amour. Soki tosali bongo ya solo tokobengama bana banzambe boboto bondeko na sango elamu. Sango elamu ya lelo ezali bongo début
oyo na théologie tobengaka des discours d'adieu. Soki totangi na Jean chapitre 14 te na chapitre 17 bokomona wana ba discours d'adieu po ya koloba nini awa Yesu alingi kozonga asekwi alingi kobuta komboka tata abandi koteya bayekoli baye abandi koloba na bango maloba masuka ya bokabwani yango tolobi lelo tobandi bongo les discours d'adieu. Alors na les discours d'adieu Yesu azali koyebisa na bayekoli baye nini azali koyebisa na bango te na kozonga epai ya tata ndenge toyiti koyoka na sango elamu nazali kozonga epai ya tata kobongisela bino esika ebongo soko nasilisi nakoya kokamata bino po te esika ngai nazali bino mpe bozala wana ezali kosala pasi kokabwani Yesu na bayekoli baye na badiscours d'adieu les discours d'adieu Yesu azali kolaka bango bongo elimo centre alobi na kotika bino lokola bana bitike te na kotindela bino bongo mobonzi elimo centre la promesse et l'esprit saint ebongo na lomingo la lelo na sango elamu toyiti kolanda sikawa na ebandeli Yesu alobi bobanga te bozala mitema likolo likolo te bozala mitema likolo likolo te ya solo penza bayekoli ndenge biso banso toyebi awa Yesu awei asekwi bazalaki na bobani il vivait dans la peur babandaki kobanga kasi tango Yesu akobimela bango il y avait l'unique message qu'il leur transmettait c'était quoi la paix bobanga te ezali pe lolenge moko na lomingo la lelo Kristu azali koyebisa yo kobanga te na ma ezali kotungisa bomoi bwa yo Kristu azali koyebisa yo kobanga te na pasi ozali na yango Kristu azali koyebisa yo kozala motema likolo likolo te pamba te ngai nazali bongo nzela bosolo pe bomoi. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Ego sum via veritas et vita. Moto oyo alandi ngai solo akozwa bongo bomoi bosi. Moto oyo alandi ngai alandi te andimi te ngai nazali bosolo moto wana akoyoka lisusu pasi te. Yango wana ozala litema likolo likolo te. Awa ngai nalongi liwa ya solo penza na kolongisa bino na pasi iso bozali kokutana yango. Bandeko bangai okati ya mabota mabiso okati ya misala ya biso okati ya makambo ndenge na ndenge tozali kokutana nango ya solo penza tokokutana pe na pasi soki totali lelo mabota mazali kokabwana boyokani ezali lisusu te ya solo penza ezali likambo ya pasi elenge mobali atangi kelasi asilisi kasi ye wana koma kambisa koteka kredi koteka mega pamba te mosala ezali te elenge mwasi bonzenga aleki boye biso nyonso tobalusi mitu totali ye kasi azali kobala te mwana azali mayele na kelasi kasi mbongo ya kofutela ye minerval to afrai académique ezali te ya solo ezali kotungisa bomoi bwa biso ezali kotungisa mabota mabiso ezali kotungisa baboti babiso kasi bandeko bangai lelo mokonzi wa biso Yesu Kristu akoloba na biso tozala mitema likolo likolo te lui-même il sait ye moko ayebi ngonga nini akokota makambo mabiso po te abimisa biso na pasi tozali na yango po te abimisa biso na mikakatano tozali na yango pamba te ndenge toyiti koyoka alobi ngai nazali nzela ngai nazali bosolo ngai nazali bomoi moto akolanda nzela ya ngai ya solo penza akozwa kimia ya motema moto akolanda nzela ya ngai ya solo penza akoyoka lisusu pasi ya mokili moye te comme Saint Paul nous dit pasi tozali komona pasi ya moke tozali komona ya solo penza ekoleka ebongo moto oyo ayambi Kristu te azali mokonzi pe mobikisi
ya solo penza moto wana akoluka lisusu pasi te pamba te ayambi oyo azali nzela, ayambi oyo azali bosolo, ayambi oyo azali bomoi. C'est quand tu donnes ta vie, tu te laisses conduire entre les mains de Jésus, ya solo okutambwa na bosolo pamba te ye azali bosolo. Je suis la vérité. Et bongo soki okotambola na bosolo okozwa bongo bomoi bwa lobiko. Bomoi bwa lobiko ezali bomoi boye tokoyoka lisusu pasi te pamba te tozali kotambola bongo na Kristu oyo azali bosolo oyo azali bomoi. Et bongo soki tosali mayema na maso tokokokisa maye Santu Petro alobi na biso na mokanda mwaye mayambo. Nous sommes un peuple de sacerdoce saint. Bana balibota ya Nzambe. Tozali bongo mabanga mabomoi. Pamba te tukangami bongo na Kristo. Kristo azali wana kwa kosalisa biso. Ya kotika biso te na pasi azali pene pene. Yango wana lobi na kotika bino te na kotindela bino moboto. Pote asalisa bino le paraclet. Le paraclet. Kwa koloba te na pasi na biso tozali na yango na mikakatano na maladi tozali ko traverser Kristo azali wana pe akotika biso te akosalisa biso. Alors il est le maître des temps et des circonstances. Ye moko ayebi na ngonga nini akokota likambo pote asilisa pasi ya yo, pote asilisa maladi na yo. Yango wana tokangama na moko. Tobwaka ye mokolo moko te. Soki tosali bongo ya solo penza tokotangama banganga Nzambe, sacerdoce saint. Bana balibota ya Nzambe. Bandeko bangai na sanza eye ya mama tukosenge mokonzi na bolobeli ya ngondomo Sainte Marie ya sunga biso ya salisa biso ansengele biso bangrasi ya nzike epai ya mwana wa ye mokonzi wa biso Yesu Kristu pamba te nabo na makasi ma biso moko bato ya solo penza kosala eloko te pamba te tozali bato baye tokoluka se bokabwani tozali bato baye tokoluka se boswanyo kati ya biso kasi na lisalisi ya mokonzi na bolobeli ya mama ngondomo Sainte Maria mokonzi akosalisa biso bongo po te toyeba kotia bomoko kati ya biso pe te tokangisa mitema ya biso na Kristo po asekwi na nkembo amen.